bonjour, bonjour, bonsoir, Mandebo, oh, non, son Bolingaka, maman, Kali, entre nous, ndenge to lobaka na kati ya communauté, entre nous to betaka kati, entre nous to solaka nyonso ezali koleka na kati ya communauté. Bongo bandeko nanga bozali komona na ba réseaux sociaux makambu ezali koleka na kati ya communauté na biso to perdre bébé ya 6 mois. Oyo kombo na e Daniel Mbozi, mwana ya papa Mbozi, na mwana papa Patrick Mbozi, na mama Mira Mbozi. Donc libota wana eza ba jeune couple, en tout cas ba vandi na mboka ya pas vandi na mboka, précisément na mboka ya Aloste. Mwana eloko nini lekaki. Maman Karine akenda ki sur place koye ba vraiment eloko nini. Qu'est-ce qui s'est passé po ba benga bango kake boya kozo mwana. Ba kende bazo bona bazo e bembe. Bango batika ki mwana na tongo azala ki bien. Mwana abelite. Balobi maman Karine toyebi eloko o elekite. Wana ezali vraie version o nazali kope sabino. Biso to kende ki ekip ya Central TV to kende ki sur place. Balobi nini maman Karine mwana azala ki bien mwana abelite. Santé a mwana ezala ki très bien. Denge zaraka maman akenda ki kou ya integration na endenga zalaka. Po ba oti ko kota ba oti ko ya kalami. Ngite ndenge zakaka akendaki ku ya integration papa pe azai kite ifaki akini musala baye bakende baye ko benga e vers 11h au moins na aza biente a mona sa biente yaka no ki mona osa température 40 ah mona osa température 40 ndenge nini le temps ka papa ya akoma sur place mais mona bimaki nzoto bien akoma température e koma tina 40 ndenge nini le temps ka papa ya asali 10 minutes ya nzela le temps papa ya aye kokuta mwana ba opesa mwana mwana malili mwana kufaki mwana kufindenge nini qu'est-ce qui s'est passé au juste mwana liaki nini mwana melaki nini bangi kolobate mwana salaki nini bangi kolobate to yebite au juste vraiment qu'est-ce qui s'est passé na kati ya crèche wana po biso to zala kite ba parents pe to zala kite yango na maman Karine kaka ndenge ale kaka aye kolobali kambu ozo sala pasi na kati ya communauté yango bandeko bazali na besoin li sungi na biso diaspora bozali partout bota la vidéo obo sunga ndeko Patrick azala bosenga na bino coup de fil et ça la ka bien lelo a soki to temite justice lelo biso tozali baindo to rien na mboka moko oyo boyebi sposo na biso ezaka toujours na sima bandeko na ngai to telema na likambu oto sunga famille oyo tosunga bango na ba coup de fil tosunga bango to yeba likambo ezali kokende wapi si s'agit to marché po et tozwa éclaircissement la likambo to sala ngo ba ndeko na ngai tozala uni na yebi ke peuple congolais to tika la diaspora to tika ka toujours to zaka toujours to simba na ka toujours to simba likambo to lata oboti mwana na bi mama Karine na uchi ko bota pen mwana zaka kana 6 mois na bota ki mwana wana na césarienne ti lelo mo ba passa mike mike etika lingai na zo ye bate, ba izwinga mwana, na sali nini. Donc, azo pose question, biso tozo pose question, tozo ye bate, oh juste, qu'est-ce qui se passe? Dieu seul sait, ayebi, e loko nini, o elekaki. Loko a tozo ye batu ba yindo, toko kende wapi. Yango bandeko, to tele, ma ba avoka, ba oba zali kola nanga, bana na biso ya batu mwindu, ba tangi pe ba klasi, ba zali. Bota la video, o bandeko nanga, si saji ya konduka fami, si saji ya kocha un de plus, na kati ya communauté, na kati ya fami wana, to sunga ba jeune couple wana, to sunga ba jeune marié, bandeko nanga, eza facilite ko perdre mwana 6 mois, otiki mwana na crèche, otikaki mwana nzoto kolongono, mwana bela kite, tout d'un coup, wako kaba peso mwana, mwana komi malili, papa Patrick alobi mama Karine, mwana komi malili, nazozo mwana makomi malili, nasali nini, bangi koloba mote. Nenge kaka ezalaka batu bazaba mindele balingaka po to mola ki deja na presse mususu bwasa lokwa ba balukela bango o ndenge nini boye bakike mwana zaye kobela boya ki kotika mwana cash or mwana abela kite wana za vrai version bande konanga ekipe na biso ya centre astifi to zala ki sur place mwana abela kite mwana azala ki bien mama alakisi biso même ba photo amoni mwana to moni mwana vraiment alakisi mwana moni to moni ba photo mwana na makila to zwe bate makila na euti wapi mwana sala ki nini mwana koya ki to yebite tozo ye bate, yango tozo senga justice bande konanga to telema, ba o baza na ide, ba o ba ibi eloko ni toko yoko sala, ba avoka o boza parsi parla bande konanga, soki boza na ide, yako pesa ko soutenir fami oyo, to soutenir, likambo munene kome libiso na kacha kominote, mwana bota maki, de toza liko benga Ange Daniel Mbozi, atiki biso, atoke mama Karine zoka likambo motema pasi, yango bande konanga to soutenir, soki sagi to marche, bo benga bande
bandeko bobenga papa Patrick bobenga mama Mira bazana besoin li sungi na bino bandeko nanga likamususu na kobakisa biso ba mama toyeba kate bisika tozali kokende bisika tozali kotika bana banani tozali kotika bango bana yango totaka nzambe liboso nzambe nde mobateli nzambe nda monaka nzambe nda yebaka bisika tokenda kotika batu bana na biso epa ya batu wana en tout cas bandeko nanga ezalaki mwa flash na pesi bino me bokotala lisusu suite makambo oyo na équipe na biso ya Central Steve na botika toujours branché na 3xW Central Steve toza na besoin bo senga na bino toza na besoin ce qui s'agit au marché bandeko nangai to sala yango to sala yango to telema congolais diaspora to telema pona kosunga libota o yango o muke na zaki nango pona lobana éclaircir moi muke na situation ya mwana na biso na drame o elekaki le 25 mai na lost yango wana lelo to komi déjà le 29 makambo ezo kende kaka tozo ebate to kosala nini yango tozo ko benga toza na besoin ya lisungi na bino famille surtout mbozi baza na besoin ya lisungi baza na besoin vraiment ya réconfort baza na besoin ba téléphone na bino baza na besoin ba yo mona ke communauté congolaise ezali wana diaspora bana Bruxelles bo telema ba obozali partout na ba Liège na ba Namur na ba nini France Belgique Londres boza partout États-Unis Kinshasa bo telema soki saja ko sunga soki saja ko luka to sunga mwa muke muke na auto komona nango pona ko sunga libota wana problème ezate atana makanisi na biso atana ba idée bazana ngo na besoin pona koyeba ndenge ni tokoy ko kende na suka ya likambo o balingi même pa batala mwana bisika zali po nzoto la mama oyo ezali epa ya leta donc moi na zaki ya yo pendant 9 mois abimi na mokili akomi ya leta toko sala nini eza mibeko il faut to respecter mais ba prière na bino eko sala libota wana bien merci beaucoup en tout cas ba honneur se bo soutenaka maman Karine ba honneur se bo soutenaka ONGD bo continuer ko soutenir ONGD ezali association oyo ezali ko sala misala oyo ezali ko tonga oyo ezali ko sunga vraiment ba quartier ya Livulu Mbanzale ba Kiseso bisika oyo tozo mona ba érosion ezali ko salama yango ba ndeko na ngai en tout cas boya ebele ba ope ba su problème ezali bana na biso ya auto uti na ba musika. Merci beaucoup Rigini Lemba oh bozali ko na mama Karine bana Mbanzale bana partout Livulu merci beaucoup botika toujours connecté branché dans quelques heures boko zoa toujours boza branché boko zoa évolution ya makambo oyo ya mwana na biso Daniel ndenge ezali koleka merci beaucoup Nzambe azana bino apesa biso makasi bye bye Satras TV toujours ensemble check venez nombreux Satras TV toujours ensemble nous sommes ensemble voilà. T'as pas fini Satras TV toujours ensemble abonnez-vous sur la chaîne Satras TV les tantes les mamans abonnez-vous les papas les tontons les grands-pères les mamies, les papis, abonnez-vous, que tout le monde soit avec Satras TV. Soutenez Satras TV. Check! I can't take it 'cause I'm lonely.